Ne vous trompez pas d'adresse. Seul site ya mikolo oyo baza sérieux, baza sur na makambo bazo bapesa ya lokuta te, eza ba verite. Kobungana te, kobunga rumba te, kobunga rumba te. Ezaka site moko. Image ya Congo. Coin ti coin. Epai ya la patronne. Hein? Babi, la patronne. Yvonne Niandabu yokaka bakombo donc bakombo mosusu ezalaka soki oyoki yango boye osanti neti baofinga yo mais ye ezosala na plaisir ya kokota na site na odécouvrir bamerveille eza na kati. Merci beaucoup na bafidèle ya Image ya Congo. Neti kaka na film, neti théâtre, mais eza yango oh, bwaka ndobo, bwaka ndobo. Lelo nde kaka tolingaka kolanda vérité, nde tolingaka koyebisa bino ke lelo ndobo ezalaki kote moko boye, aka tobwaki bebu, tozwi mutu. Mais lelo avec mutu moko nde tokobeta lisolo moko to éclaircir un peu bato, parce que bootunaka mpe mwa mingi: la patron na ndeni mamba boye ozoyebisa biso te, eza ndenge nini, eza ndenge nini? Donc ya lelo nga mpe naya koyebisa bino. Merci nazoye ndeka aza nsima caméra, merci na baoyo nyonso bazolanda biso. Déjà toza na kati ya enceinte ya RTNC 4, ezalaka awa esika oyo biso tobengaka foyer, esika toya kolia fumbwa na baignace so bakimi mosala, tozalaka oliaka bafua minene. Naza na vieux Kwedi, vieux na biso maka azoboya ne ma vieux na ngai, ye mona babeta ne masolo elo. Ah, vieux na ngai na yambo atakaka. Bonjour. Super 4 par exemple. Obena mnono nini? Nayebi. 4 bezi yaya mamndeo nango ti oloba kuna biloko eza awa. Différence yango wana. Oh. Ah, différence eza na ba. Très bien, omoni nga nde na mobimba boye. Zoe vie koda bi omoni ndenge mobimba bien. Santé eza na problème moko te. Ota bien, naza grand marcheur mpe. Oh. Ah, asaka marche na nga. Ah bon? Tosala na biso ata boye réel awa boya contre jour zoe nde kaka nsima comprendre bango mo baoyeba, baoyoka mambo ezobima, eza mnona nanga te, bango bazo comprendre ke eza nango yo. To continue. To continue mpe Kwedi. Oui. Tokuti yo na RTNC. Babenganga Papa Kwedi, ndenge bango elengi. Papa Kwedi nde yaya. Général. Pardon. Je vieux Kwedi ezalaka nomba un peu vulgaire mpo na nga. Nga benganga Papa Kwedi, c'est bon, là je suis content. Artiste. Voilà. Ah yaya, papa ndeki nazokoka te nde naza vraiment artiste. Toza nao lelo, toye na RTNC, toconfirme déjà ke oza kaka, olongwe te. Naza, nalongwa te, naza banda na bandaka, naza nanga kaka, naza mpe koproduire, naza mpe kojouer, voilà. Ebele ya fidélité. Ya kobotama te. So osali fidélité te, komi wenze wenze, komi petit artiste. Lelo oza wana, lelo oza kuna, bakokontele yo epai, bakontinue na place moko oza fixe, baluka yo, babia azala na RTNC, outi na mikili. Ah, Papa Kwedi azala wapi? Sauf bato bayaka lokola balabala te, identité eza, adresse ezalaka RTNC. Oye kolukanga boye, lukanga tokutani te, obenga na telefone: tozoya, tozoya boye. Mpe toyambani, tokutani, tobandi. Papa ayaki na kili, afandi kuna, aluki namoni yo te, olukilaka na balabala mpo nazalaka na ndako te, bi olukilaka na compagnie moko boye ya imaginaire. Non, lukaka na place asalaka. Soki obi na RTNC, okuti nga te, otiki mwa petite note moko na porte: Papa Kwedi, je suis tel tel tel, nayaki lokola namonaki yo te, natiki numéro ya telefone, soki oye olocaliser nga, obengi ngai, nakosolola. Voilà comment on fait. Mais yo oyo otambola tambola tambola, ozoki kote, kozonga nayi kuna, nalukaki yo trop kuna, bacadeau nayelaki yo etikali. Ezali nango cadeau te wana, lokuta. So cadeau grande atindaka nde na Western Union. So eza cadeau mpenza, o code sele dibo atindi, o papa Flori atindi na Limete, soki code eyaka bongo. So oza code te, en tout cas ezalaka balongue histoire. Bongo fe Kwedi, tunaka nini? Kokodio abe liboma te. Te, liboma eza nini? Liboma eza te, liboma eza nini? Moto azokima mbangu, alongoli bilamba, lokweya, azoba bato babanga, yaza bongo te. Akende okona na potopoto, tiaka konga, azwi na Kingabwa. Te, nani moto akwela potopoto te? So moto moto mosusu kuta alikola ya tukutuku, bakwela potopoto bazalaka te. Baza liboma? Ake okende na ye, omoni. So moto ama problème na moto akotambola bitambola tambola te, mais asala na RTNC, akende kotambola na Kingabwa, peut-être akende kotala moto akomi kuna, mwa situation esali mwa makasi. C'est pas ezalaki ala folie, non, ala folie te. Asala na RTNC, agent ya RTNC. Likambo mpenza ya makasi yango wana, aza na ye agent ya RTNC, mais aza moto asalaka na vieux Kwedi na groupe Salongo. Oui. Asalaka na groupe Salongo, ajouaka. C'est aussi un des bons acteurs d'ailleurs. Bato mingi balukaka alukaka ye. Ah, naye na kini, surtout bato ya mikili. Ah, naye na kini, namoni vieux Koko te. Ah, na RTNC. Vieux Koko, nakomona vieux Koko ndenge aza na ye, oye napesi ye numéro ya Koko, abengi ye, basoye na bango. Donc aza, enfin, c'est juste qu'il est malade. Aza malade. Aza malade, obela précisément nini? Parce que eza chaque jour bosalisa Kokodioko. Wana eza baspéculation ya bato. Bosalisa babandi yango lelo, bosalisa Sonzo azotambola te. Soki basasalisa ye, bayeba banzembo combien mpona Sonzo. Sonzo aza kotambola beki, Sonzo mawa, Sonzo boye, mais aucune personne aya kosala ke bon, tosali mbongo oyo mpo tobala Sonzo akende kozala basoin na côté moko approprié. Tomonaka te Sonzo. Spéculation, Kokodioko azobela na basalaki kozala mpena Kokodioko bayebi bon, loko azobela, totala ye motu, tokende na ye ti na place batala mito ya bato, totala ndenge kaka spéculation, spéculation, makeyele kaka. Bayaka jamais kozwa charge wana. Kokodioko azobela, c'est vrai, faut basoigne ye, bazosoigne ye na RTNC. So azwa charge ya Kokodio, aza agent na ye, agent ya RTNC. RTNC aka bano ya malamu mpo abonga bien. Bato batika nde kosala spéculation. So bomoni moto na bino bolingaka na télévision azobela, bamabilo babebebe te. Moto azobela, tokende ata na RTNC. RTNC boni, mais biso mpe toyi toparticipe na lisalisi wana, totia, toporte mwa quelque chose na biso en tant que fanatique. Toyei na boye, eza nini? Ndo ngai nayebi mama moko asoignaka. En tout cas, mpona Kokodioko tokosala yango. Toyei na RTNC, bapesi bino Kokodioko, participation na bino sur votre vedette oyo bolingaka. Mais kaka kolobaloba na coin, ah, il paraît, il paraît, il paraît, kaka yo wana motu, il paraît Sonzo aza boye. Yo batiaki bapoisson d'avril, que c'était un jour de poisson. Ah, Sonzo akufi, ah, Sonzo baki kotondisa Sonzo dakoda. Non, azobela, boyebi Sonzo eta na ye, atambola babeki. Bon, bosala nini? Po bolimo koloba biloba lobaloba, bosalisi Sonzo, oluki bato bayebani na bango, bosalisi Sonzo de spéculer sur une vedette. On dirait bango alingaka to baproblème mpo zwa makambo koloba. Oui, baspectateur mingi baza bafanatike na biso, bazala mpena 100 te, parfois 50, 20. Balukaka nde makambo koloba. So babilika e toyokisanga papa Kodi asaki boyela boye, bazwi lisolo. Mais bolukanga na papa Kodi, so aza ndenge nini? Boluki ya bia papa Kodi, bako bakosaki. Non, nano vérifie te, obandi kopanza sango ngambo na ngambo, ngambo na ngambo, papa Kodi aza boye, papa Kodi. Banda kovérifie nano te. Kokodi azwi liboma, kongo te, abuta nano vérifie te, kaka lisolo bayebi biso na motu ye mpo panzi sango. Non. Précisément abeli nini? Maladi wana etomboki ye na nini? Mais nayebi soki azobela mutu. Avandi kabe, mutu epete mbala. Bongo epetaka ndenge? Faut ayebi soki ndenge opete mutu. Zala na biso na ngai na biso na litoi, mais grande nzoka kosilika te la patron okoma mama toi ndeni. Bino bolie mbongo ebima na 40e anniversaire, abopesi Kokodioko te, amidiembikaki ati. Te, amidiembikaki mpo na makambo ya ntango ayoki ke bato mosusu bazwi bamédaille, ya azwi te. Amoni kaka tuti bazalaki nti siko groupe sala ozwi médaille te. Bon, babiso oyo esala ne blague, mais bataki sasa bamoni yango lokola réalité, bavandi opala sango Kokodioko. Non, okosala no blague. En tout cas, kaka nazwi médaille te, naki matala nzete. Bino sikoyo ozwa na considération, ekomi kaka kwa bona matala nzete, bayebake Kokodioko akufi mpo na médaille. Ale, bino nyonso borécupere yango. Ah, Kokodioko alinga kufa mpo na médaille. Non, bato asala bazwaki médaille baza combien? Bazwaki, voilà. Mais wana mpe coterie, eloko yango Kokodioko etia mata nzete, mibwaka wana kana médaille ekoma kozwango yo moko, ata yo moko. Naza eza médaille ya liboso te, nazwi ya chevalier. Donc nasila alingi bamédaille combien na kati mpo okotala ordre? Ngai bandi kozwa médaille sikoyo te, donc nalinga kosala comparaison na bato te. Na bandi kozwa médaille na 76, Festival national ya culture et art, ezalaki na kota ya abe yango nini, kota foire, eza kota foire wana. Festival ezalaki kuna na 76 ou 76, Festival national de la culture, FNCA, culture et art, ezalaki kuna. Ezalaki mpona pays mobimba, Congo mobimba. Baartiste bazalaki na bamboka mboka mboka, Lubumbashi, boye na boye boye, bayaki kuna. Là, je jouais au théâtre en français. Tojoue na kati ya salle, salle ya bathéâtre na bakote kote bato, et j'étais parmi les gens qui étaient nominés. Nazwi médaille de bronze na baba epa babandaka na bandi na bronze. 76, nazwi bronze nanga. Après bronze, bacotation eza koya, naye kozwa nini, parce que ezandalaka. Après bronze, okomi na argent. Argent, okomi na or. Or, nazwi yango na 2006. Nazwi or jour yango, bapeti na nani oyo. Ngalufar na mininga na Lukuli bazwaki argent na bango mokolo wana, ngai nazwaki or. To nabandi or, naleka or kala. Alors sikoyo ntango ekopesa médaille, sikoyo ikebe mapa wana asa aleka ba or, tokopesa nini? Bakotisi na ordre national ya bakotisi ngai oyo namikotisi ngai moko te. Babiki bakotisa, kokotisa yo okota ndenge nini? Bamoni, batali, batali bamédaille ndenge naleka leka leka. Ye so asa aleki or, akozwa susu nini? Koti na ordre national ya Léopard, bapesi ngai, naza chancelier, chevalier. Sikoyo bato batia tembe na ngai, nasala cope bongo, banamataka kaka cope yango, bazalaka kaka ngai nasala yango, nazwaka médaille na valeur et puis bapiaka médaille na valeur. Naza nango, eza spéculation te, eza cope te, nazwa yango na ndenge ya normal. Bato baolanda yo, parce que tobai tozwa biso yo temps mingi te, ezalaki plus nanu kaka ndenge sango ezotambolaka, Kokodioko abeli liboma, et puis bato basalisa Kokodioko, parce que possibilité eza te. Mwasi na bana baolela na TV: "Bopesa biso mbongo, bopesa biso mbongo." Mais yo oza moko oyo azalaka na Kokodioko. Kolela ndenge ozwi, balelaka nango kaka te, parce que nde asali na asomona riche moko abina na TV, babi naza Richard, naso na besoin mbongo. Tosomona soki kompani ezosala, ezosala kaka bakataka te. Donc bosala susu te mpona komina mbongo ebele, boya kozwaka mbongo na so asala. Non, mbongo etondaka bato te. Bon, biso tozala neti rang ya bafonctionnaire, bafutama nani? Ozala kufa, bongo boloba uniforme yango oyo, bosomba macaron. Tala, omoni, problème eza ya bato ya Congo eza nini? Mosusu babala ngai longola matiti na tombo ya moninga te, mais toza balinga mosala. Yo so epai na bino moto akufa, osolongola tombo ya bato boyena oyo bakufaki na kompani na bino kuna epa kosalaka, okebwa bino lelo oyo nake longola tombo ya balinga basala mosala, ou bien lelo nake kotala cameraman moko akufa, nake longola ba. Eza makambo ya famille te. Yo moninga ya mosala, okeya bio, nake kolongola matiti na nini na cameraman akufa. Natunaka bango abe, ntango ozoba boye na service na bino, bato bakufaka te? Oyo bakufaka, yo so olongola combien bacollègue ya mosala okoki kolongola matiti mpo etondaki trop? Réponse ezala te. Donc baloba biso toza bacollègue ya mosala, eza ndenge moko kaka, ça n'a rien à voir que mponi kotala moto ezalaka volonté, kolinga moto mpe ezalaka volonté. Non, mais pourquoi on doit dire? Est ce qu'il faut tout dans la otala ye te? Fona bato pala sango soki etala ye, c'est ça problème. Eza te ke soki otoki otala kokodie, topali sango. Yo soki osala no mwa interview kuna, obi oyo bayaka te, ali yo pali sikoyo sango. Non, kotala moto yaka bolingo ya volonté. Et puis biso na bacollègue na mosala, tozotala yaka na RTNC, parfois bungi tolukaka ye biso moko. Mais bato nde batikaka kosala spéculation. Okotala moninga te, bia batomba balinga bino etondi matiti. Nga tuna bango, batomba balinga bino, osala na Onatra, olonga matiti combien? Yo osaka na telle compagnie na l'État, olonga matiti boni ya baninga na bino bakufa? Mais même ka baninga kuta quartier, ata moninga ata quartier, olonga matiti combien? Fermé. En tout cas, batuli tokarma na biso déjà ya motu eza ke azobela, eza nango malade, mais aza agent ya RTNC. Ndenge papa Kwedi ye moko awuti koloba wa, aza agent ya RTNC. RTNC mpe elembi charge na bango te, eza nango mama mbongo te o mpo bapesaki ye te, yango alingi midiembika yango na motu ekei. Bato nde bayaka kospéculer mwa lisolo ndambo, ayoki amatisi yango cote. Ata bato wana conseil baotala. Nabi boye, ntango bozotala moto neti Kokodioko, aza star na bino, vedette na bino, comme j'aime bien le dire, bolingaka ye mingi, bolingi Kokodioko bino. Bato otaka na poto bayaka: "Koko fie, koko aza wapi?" Ka biye wana afi koaya. Ntango oya wana kaka masolo ya pamba, pesi ntango mosusu asombele bière, obakisi susu motu mpasi oli, opesi eloko mosusu akende osala na ndako, osombele 4 bière, ese orendre service? Otali kaka Kokodioko, opesi 4 bière, amela, afie koko nana mwana moko. Mais ata alaki sasa fie koko nana mwa molangi moko, akopesi fie koko nana molangi moko, ozopesa 4 milangi, ye kuna apesi ye dia komi na 6. Motu okotambola bien, pesa ye eloko mosusu oyo ekosalisa ye ke opesaka ye masanga, masanga, masanga. Ntango motu ekobeta mpasi, yo bando oyeba nzembo kuna, oyi Kokodioko kuna bungi na nzela kutu ipare boyeboye, oyo yo mpe oza na kati ya base wana, parce que ozokopesa ye masanga mpe ozopesa ye lotoko, ozopesa ye boye, kopesa ye te mpo motu ayekoka, opesa ye conseil yango. Nali na bato, soki bomoni vedette na bino azobela, bosalisa ye olie bospéculaka. Asaka na RTNC, RTNC alembi ye te. Mais bino soki olingi kosala apport na bino boye, toki tosasala papa Kokodio félicité na biso. Voilà participation na biso yango oyo. Toyebi moto moko aswanaka bamitu, asanaka ba boye na boye mpona Kokodio, toyebi kozwa ye, boyebisi RTNC officiellement, ayebi ke bake kosalisa na bafanatike na ye, olie okenda kospéculer na coin kuna: Kokodio asali boye, Kokodio amati likolo ya nzete mpo akweya mpona bamédaille. Non. Bato ya salongo mpe bazwi nano médaille te ti lelo. Yango batika kosala ba spéculation. Médaille apia yango ya temps. Osali combien d'années? Oza constant, oza wana eza biloko moko ya chancelier ayebi kotia ba règle na ye. Bato nyonso bazwaki médaille na mboko te. Médaille bapia yango na ceux qui ont mérité. J'ai pas dit que les autres n'ont pas mérité. Non. Ceux qui ont mérité. Mais bamosusu bapia yango par référence. Asali nini? Asala nini na vie na ye? Lokola bamosusu babi ah, papa Wemba Wendo azwaki médaille na mbula, azwaki voiture te. Nani oyo vieux na ngai maître Toro azwi mutuka non? Bon, mais est ce que maître Toro abinaka susu? Mais batali ndenge asala na vie, biloko asala na mboka, asali ba spectacle populaire, ba reconnaître ke asalaki mpe mingi, ata akenda akenda te, mais ameka kovivre yango. Voilà, sauf bapia yango retard mingi, opia yango na suka, moto akoma osila na ye, akotambola yango lere nini, ekoti ye baessence, ekoti ye baentretien, ekoti ye baniongo po atambola yango. Alors on dit franchement oyo parce que car voiture eza charge, donc soki oteki yango te, ozwi charge ya makasi. Yango wana bapesa yango na lere oyo motu akobaluka nango ye moko, akepikiki na bana ye, azongi. So alingi ateka, ateki na ye, mais au moins atamboli nango. Mais sikoyo kotambola nango, soki chauffeur te, yo yo moko otambola yango ndenge nini? Donc sikoyo bapiaka bato babiloko wana, bacadeau wana, ntango wana tozovivre. Ata osuka oyebi ke na suka na kotikela yango bana na ngai na kosala boye, mais eza deja souvenir, osavoure yango nano. Mosusu ntango mosusu opesi bango na ndako, ndako eza beaucoup plus constante, mpo ndako ntango etikali e référence ya mosika. Awa papa na biso azwaka yango na prix ntango azwaka, akomaki chevalier ya ordre. Tala cadeau apiaki ye na chevalier ya ordre, yango wana etikala po kare kokufa te. Naosenga te, naoloba naoloba, etikali libela. Ata osombi ya yo, mais wana ya souvenir nabi oyo mosala nasala, nasekisa bato, nabongisa bato, nakorrigea bato na vie na bango, na aida bato mpona kochanger comportement, na aida bato. Tala souvenir azwi. Mais mutuka ata mosusu tuti yango na nzete, eke soda se bafuti yo te, evandi kaka bongo ti eke libela. Mais constance ya lopango eza ovanda, ekokwea nango te, eza bien des souvenirs. Koko asika ya suka ya komona bi oyo, c'était notre grand-père qui a laissé ça parce que c'était un grand acteur. On l'appelait Caméléon de la scène. Voilà. Voilà, c'était Caméléon de la scène. Oyo lelo olingai tobeta kaka to éclaircir un peu moi bato parce que botuninga mpe ebele, hein. Marie-Jeanne Mombok na Londres oyebi la patrola ndenge nini makambo ya kokodzoko oyo ozoloba te. Nakoloba ndenge nini? Nazwi no bapiste ya malonga te. Nakoloba ndenge nini? Ngai alinga koloba mambo ya vérité. Lelo na kati ya RTNC, taka émission eza na kati ya RTNC, seke mambo nyonso tu na mesa. Tokomi na biso na suka. Bakisaka mwa ndambu ke c'est-à-dire en dehors du groupe Salongo, papa Kodi asala le Caméléon. Oh. Ah, le Caméléon, c'est-à-dire bajeune oyo bazomata likolo oyo. Bazalaka déjà. Eh, mais bamati, bakomi sikoyo na équipe na bango babengaka Caméléon, bazobeta baye ya Caméléon. Donc soki otala Caméléon kaka na RTNC, pa mosusu te, RTNC chaque samedi, peut-être bakochanger jour, mais pour l'instant ezalaka samedi na 22h30. Omoni bacaméléon, bajeune moko boye azobeta, aza kokonza bango, azoproduire, aza kosala mise en scène, aza kosala makambo tu eza. Donc otala kaka, okende koluka ngo na libanda te, po papa Koli bamonaki kaka na RTNC. Soki omoni na groupe Salongo te, omoni na Caméléon. Voilà, voilà. Na téléphone ke moi félicitation ndenge ozwaki médaille. Bakobenga na bango 04. Ata bacrédit. Ah, surtout bacrédit, po félicitation ezaka verbal, ekota na monga te. Crédit, nakobenga bato, nabengi mpe ye moto apesi nga crédit: boni papa, merci ebele mpo na yo. Voilà, donc 081 812 19 77, 081 812 19 77. Donc téléphone wana, ata na ciel, ata na enfer, ata na côté nini, ata dans le vide, ezaka obengi papa Kodi, ozwi. Donc wana mpenza aza bon, benga yango fondation, evanda evanda. Donc baza babenga bato solo, babenga baange, babenga na bango kaya wana, eza prioritaire yango wana. Merci beaucoup. Yango mpe ezaka wana mpe okozwa. Wana nde mpenza. Wana nde nde yango te, banda kala te fondation nde bapesi nanga, bato baka fondation. Te, baoyoka okotanga mpe bakomona bango, bato bakabakana batindono bacrédit mibale misato kaka. Nanga kotanga mingi te mpo bato bayoka zuwa, bakoka zuwa ataki bango te. Lokola motu nanga, neti motu na ngai, le grand Vice premier ministre Boshab mm. Boshab wana mpenza ayebi ndenge tomonanaka tomonanaka ye ye akotinda ata ba 1000 crédit mm. ata 1000 bala akotinda na ye ah, donc euh, bon mosusu atangi bato ebele ekokoma mwa zuwa mingi namoni kaka ye aze bango bacomprendre so bazotanga bato ebele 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 Bakoyoka bazuwa les boss pa totournaka mingi na film na Kimwenza wana mpe moto na biso aza presque membre d'honneur ya Caméléon ah. Eh, ye mpe bon bapeti na bana mikili neti uh, Cham Cham petit na azala kuna na kati ya Paris ya France donc avec na pembeni ye mpe petit na wana ye agataka nga atia nga baplan ebele asepela na nga boye ya kosakana te abakisa ebele bon petit na nga mola ye nde côté artistique ye aza lokola représentant caméléon na mm. na France na Paris donc euh, donc soki ayoki bon c'est fait bon entourage na ye mpe naza na bango donc euh, bango tu wana naza na bango nasepeli na bango nyonso nalingi natanga bakoma bato ebele mpenza te mpo nalingi babiso bayoka zuwa te omoni natangi merci ebele na grande nzoko na nyonso ozosala mpo na biso papa nzambe ye apambola yo mpe abakisaka ebele sele dibwa babi yo kutu kashe ya libela tozela kaka sele dibwa babi ya yo erataka te merci na uh, papa Flory donc Flory photo na Londres mobali ya Marie Jeanne Mombong merci na yo merci na bato nyonso balaka biso pardon Mombong cœur bien Mombong wapi Marie Jeanne Mombong Mombong cœur toki de ala RTNC maman Mombong cœur ta musu mwana ye mona pe donc ba fantaisie penda yaya mibale ebungi ezowe na ma fantaisie na ngai eh, ba fantaisie pende eyaki ebele kua yango oyo ya marie jeanne merci na yo parce que mambo ozosala ezomonana so osala mambo emonana mpo anini toloba te en tout cas merci na marie jeanne mombong na londres mwasi ya flori photo na londres merci na grand nzoko merci na sele dibois merci na bato nyonso balingaki merci na zoe ndeka azalaki nsima ya caméra merci na papa kwedi eh. zoe na suka nakoki papa eh. Nakoki eh. Merci beaucoup na papa Kwedi apesa biso temps na ye mpo tobeta lisolo eza nango boye bolingaka ka éclaircissement ya la patrona na micro na ngai nalinga na kokosa te na mpo kofinga te nalobaka kaka vérité. Euh, Kokodoko aza agent ya RTNC koni oyo mpe bafutaka ye aza na bulletin de paie ne ya RTNC azwa mbongo na banque eh. ah, comme biso nyonso kua futa biso na banque na biso ezalaka oyo ya eh, FBNB ye mpe aza na compte na ye ata ndenge aza kuna salaire ebimaka ebimaka nango biso afuti biso mbongo ebimaka ya moto nyonso ezalaka te oyo oza boye oza boye te nyonso moto amigere merci na papa kodi nde opesa ye biso ta na yo merci na bato nyonso balandi biso tokutani mbala nsima Ne vous trompez pas d'adresse seul site ya mikolo oyo baza sérieux baza sur na makambo bazo bapesa ya lokuta te eza baverité kobungana te kobunga rumba te kobunga rumba te ezaka site moko image ya congo coin ti coin epai ya la patronne hein? babi la patronne Yvonne Niandabu yokaka bakombo donc bakombo mosusu ezalaka soki oyoki yango boye osanti neti baofinga yo mais ye ezosala na plaisir ya kokota na site na odecouvrir bamerveille eza na kati.